esika ona tango na kanti biso na bino toyebi tosangani awa na émission na biso ya parole d'encouragement ozo ko encourager ngai na yo bisikani bolembu ezwaki biso nzamba sali biso grâce à révéler biso parole oyo et encourager ngai na yo na maman Hortense aza pembeni na ngana papa maku po ete biso nyonso toza na posa ya kose encourager na liloba ya Nzambe. Amen. Amen. Na kati toyebani mingi pe bayebi biso te ngai kombo na ngai Jolie naza mama na ngai pembeni awa akose présenter. Amen, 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 amen. Tolingi bino na bolingo na Nzambe ngai maman Hortense pe tosuki wana te naza pe na papa na ngai apeme mobali na ngai akose présenter. Eza ngai Evangeliste Maku tango ifweni. Amen. Amen. Ya solo tango na biso ekoki oyo Nzambe apesa asala biso su bolamu ebele na ndimi ete nde boza kati na esika wana vraiment Nzambe aosala bolamu. Po Bible elobi na ngai baoyo bayaka epai na ye bazonga lolenge bayaka te. Epe akontinue koloba esika baoyo aye baza nde esika api ye aza présent. Esika ye aza présent eza esika ya solution ya kimia mpe ya esengo yango tolingi tobika na ntango oyo. Amen. Mama Hortense, teme na biso lelo ezoloba nini na français ou bien na lingala? Amen. Mama teme na biso eza ya motu ya lelo mama. Kasi liboso tobanda mama to invité bandeko to bondela na mama. To invité lo bandeko to bondela po to kota na teme. Okay. Amen. To bondeli. Amen. Oloba na Nzambe ete azwa contrôle ya mitema na biso surtout yende asimbi yango a continuer kozwa contrôle na yango pe azwa contrôle ya espace oyo a utiliser biso parce que toza ba instrument oyo asepeli ko utiliser na poko alelo afin que gloire ezonga epai na yende to bondo. Nzambe merci. Seigneur lokola yo sokotikala komona te Nzambe osalaka bolamu ntango nyonso esika bana na yo Yesu kumba mapoza Nzambe tomitikila maboko na yo biso po bandeko na biso na ngambo mosusu Jésus ete mitema na biso esimba mepai na yo Nzambe po ete toza babénéficiaire ya liloba na yo na poko ya lelo mokonzi papa tika ete liloba oyo eza lisusu place na mitema na biso afin que gloire ezonga epai na yo régner mpe dominer kati na espace oyo mpe na espace nyonso bandeko na ngai bakutami Saint-Esprit zala Nzambe na kombo na Yesu. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Amen. Amen, amen, amen. Ya solo mama ndenge okuti koloba ete teme na biso ya lelo papa teme na biso oyo molimo mosantu asungi toyebala kopartage na mokolo na lelo tobengi yango tolobi ete comment devons-nous marcher en tant que chrétiens. Amen. Ma papa toyebi papa. C'est vrai que chrétien, Amen, maman. chrétien tambola n'importe quel commentaire, le chrétien tambola kana oebengi Bible bien un principe. Amen. Mala kisina nzambe, maloba na nzambe, donc tant to tambola na yango, c'est-à-dire que yango na ba benga biso ba chrétien. Les chrétiens savent d'abord asa mutu andimi Christ au kozi pe mubikisi. Alors Christ asa la loi ya royaume, oeza maloba na nzambe. Tant que béir et autres thèmes dans la c'est alors que nous serons approuvés que tous les chrétiens. Mais le thème où ils ont habillé, thème de bisou mais ça m'a l'air. Ça m'a l'air mon papa il est au Bible. Comment devons-nous marcher en tant que chrétiens? Ndenge nini mon sang doit courir au tambola. Est-ce que mon sang doit courir au tambola? Ndenge na volonté de mon ndenge lingeli maman. Mon sang doit courir au tambola. Ndenge papa le papa na lingi au tambola boy. Nga na lingi au tambola boy. Mon sang ndenge nini na courir au tambola. La c'est la moi oh totali ko vivre. Yango to ke ko fungula bandeko. Te invité bino na biso to ke ko fungula ba livre na biso to bengi Biblia. Tango nyonso tu to bondela ka biso na bino na bolingo na Nzambe. Mo Kristo ko ko zanga Bible te. Bible oyo yango ezali kosenga te biso to kola na connaissance na maloba na Nzambe. Bible oyo ezali kosenga kosala ete devant bandeko oh non doit comprendre maloba na Nzambe te ezali kosenga biso pe to défendre yango. Yango to koki kozanga Biblia te. Yango wana je sais ezali kola biso Bible liloba na Nzambe elonga mosika na biso to méditer yango jour et nuit. Yango to bonela bolingo na Nzambe to ke ko fungula Biblia wana to ke ko fungula yango mama. To fungula yango na Matthieu 11 29 30.
Donc lelo molimo mosanza sungi to que le partager dans Matthieu 11 29 30. Amen. Alléluia. Yango to ke ko funga ba Bible na biso. OK. To tangi na kombo na Yesu papa. Matthieu 29 Matthieu 11 tu vas na verset la biso 29 tu vas na verset la biso bonne compréhension tu vas na verset la biso 28 kuna Yesu aza kobenga lobi ete venez à moi vous tous exclure moto te nzamba malamu tala bolingo na nzambe pa ezokende abi venez à moi vous tous que vous êtes fatigués et chargés je vous donnerai du repos et ailleurs koloba liso alobi ete prenez mon joug donc mpona kozwa repos wana alobi liso eke prenez mon joug sur vous et recevez mes instructions donc mpona kozwa toujours eza repos wana abi vous recevez mes instructions donc malakisi na nga oyo eza maloba na nzambe akontinue koloba abi car abandi kolakisa ta na ye wana yesu abi car je suis doux naza mutu ya kimia mutu ya paix et puis alobi et humble abi je suis doux et humble moto akomi kitisa de cœur ya motema et vous trouverez du repos pour vos âmes donc ça veut dire soki yo oyepa na ye na mikumba na yo ça veut dire yango na 29 prenez joug sur vous recevez mes instructions akonde la 30 abi car mon joug est assez et mon fardeau léger. Amen. Amen. Donc na 28 kuna pa ya bandi abandi kotalisa posa na ye amoni bato babemba kifunda na mutu amoni bato bazotoka na bakilo ya makambo amoni bato bazolela na bastation ebele alobi te boya epai na ngai nakopesa bino repos et puis même moto c'est moto a chargé donc so on sentit que ça chargé ça veut dire que ko continuer komema yango te yaka nde epai na ye. Amen maman. Amen, amen. Amen. Amen papa. Pour les abolamu na nzambe. Alléluia, amen. Bolamu na nzambe. Amen, amen. Amono za chargé na ba code ya famille na ba problème héréditaire. Ba tro na famille zo tungisa yo lobi yo yaka kaka epai na ngai. Mais mutu wana koyepa na ye atie condition na verset 29 eza verset na so clé abi bozwa oyo eza yanga restriction amortas bokristo fo atambola na restriction. Amen papa. Majori. Amen, amen. mokristo fo atambola na restriction nde papa oti oloba na bible elobi na biso na verset eza na Malachi ebi ke nzambe abi eza na différence entre bazosalela mpe bazosalela ye te donc eza na différence entre chrétien na païen eza na différence entre mwana nzambe na mwana nzambe te alors ntango yo ozobenganga mwana nzambe lingaka différence wana bato bamona yango yo moko oloba yango te bato bamona yango nakati mama Hortense pamaku Pierre alobaki teke ngai nazalaki na Jésus mais ntango bamoni ye babika ye lolenge na ye maloba azoloba elateli azalaki na Jésus nde babenga bango baza bachrétien donc mwana nzambe mpo osala olakisa différence otama na baprincipe oyo bato ntango bazotala babi te makambo wana ye asalaka na oyo meme kobotema mo tata moko bamonake makambo oyo asalaka na oyo ngai nazosala te eza différent na kati ya ndako meme na papa azokomprendre tabi te makambo wana asala na oyo nga papa nasala eza différent bokozala mwana papa intel mama intel elingi koloba te ke il faut porter makambo bango basala non mais kozala chrétien elingi koloba ke fo ozala lolenge Christ aza différence ya la marche chrétienne donc faut kozala lolenge Christ aza donc etamboli chrétienne faut ezala identifier na bato ba comprendre sans que yo loba yango wana comme comprendre kabite bazo comprendre te bazo tambola na bakilo batambola makambu ebele ba réclamation ndeti nga na za te donc yango wana bike boya epai na ngai po kuna na 27 ya lobi ke
papa mutu opesa ngai nyonso donc avec nzambe apesa pouvoir ya nyonso alors ba oba ko ye pa ina ye baza akopesa bango pouvoir wana ko elakisa ke baza ye et que so comprendre maman alléluia ya solo maman ya solo vraiment to expliquer en kitoko mingi to moni la venef na prenez mon jour sur vous et recevez mes instructions car je suis doux et humble de cœur et vous trouverez du repos pour vos âmes. Maman, ce qui te dit to meka un peu ko expliquer ko zonga vraiment dans la tête oh maman to dali comment les ali lokola sekele moko oyo Jésus-Christ azali kotalisa biso azali kotalisa biso sekele na ye sekele ne po alingaki biso mama alingi biso mingi amoni ete sekele oyo nakoki kobomba ngo te po bana na ngai batambola na kobanga nzambe po bana na ngai batambola na baprincipe esengeli natalisa bango sekele yango ezali abi to mema joug na ye mama tomeki kosala mwa investigation po tomeka koexplike na bandeko joug ezali nini tomoni joug tomoni ete joug ezali lokola soki neti toza na bilanga mama papa toza na bilanga eke bilanga eza monene bakozwa bangombe mibale bazwi bakangi bango biloko eloko moko libaya moko na kingo na bango mibale bakangisi bango esika moko bangombe wana mama bakosala mosala nyonso tu bango mibale soki bake na direction oyo bango mibale soki bazongi na gauche bango mibale donc ezali mpo batravailler ensemble mpo bameka koede kolo bilanga wana akoki kosala bien moto bango siko bakomi lokola kosala na place ya kolo bilanga mais c'est le modèle kolo bilanga c'est le modèle siko kolo bilanga alingeli donc bazali kosala na même direction donc lokola baza déjà collé bakoki mutu donc bakoki se détacher ezali te bango nyonso bazali kotravailler na même direction bakosala makambo nyonso surtout bango mibale mama yango wana siko tozali komona ete Yesu Masi azwi mpe image ya joug wana yango azali koinvite biso na kati alobi ete bino bomema joug na ngai wana soki bomemi joug na ngai boinvite ngai na bomoi na bino tokotravaille na bino ensemble tokotravaille na bino na même direction okoyoka baprincipe oyo ngai nalingeli yango nde ekoede bino ngai nakoede bino na baprincipe oyo ngai nalingeli totambola tokokende na bino nzela moko mama alléluia solo nde mama notikolovana mpona jour na comprendre yango encore plus que jour mpona biso boye lelo tozolana na loba nzambe eza saint esprit parce que de nyama wana kati na bilanga batikanaki te donc itema batiaki bango biloko wana likolo soki moko apusani koto moko wana paza alors tant biso tondimi saint esprit kati na biso toyambi ye donc esika biso toza ya kopesa biso déjà barévélation bainstruction te likambo okosala yango te donc aza na yo akotika yo te parce que yo ofongola motema ye akota jour wana nzambe abiki edoki abina pesi bino bolanda jour na ngai on est à la portée. Abdobo me majouk. Abi eza soir, eza pété. Donc Saint Esprit a pour faciliter ça là. Abi so que amoni que maman to semo que una vititi. Zela wana te. To que nzelo yo. Na sana yo mwana tike zate. D'autant punda moko zo benda, moko zo benda te kuna te to na sana yo. To kusa na koto yo. Ce que yo kotala principe ni oyo zo landa na butu ale. Alléluia. Esprit ni po biso ezo kotambu seza molimo na nzambe. On comprend que aux autres gauche droite esprit nini ozo le maillot principe nini ozo là awa ya le bike na moni oza chargé na moni oza concentré te aux autres gauche droite ya ke pa ina c'est comme nini ka ozo boya ozo kala yo okende pa ina ye ya le bike azo comprendre que oza mikumba azo comprendre que oza chargé abi ya ka pa ina Saint Esprit a guider yo amen amen donc Yesu aza clair Yesu aboyi kitozala ba charge moko makasi non malamu oyo yapala ngai parce que na futi nyonso na sombi na bakili ya talo ngana ina pesa yo pe lelo alifera omona lelo okama muta boye na muta kontela bakilo na ye muta préfère zaka toujours ba problème na ye aza toujours sous ba trône ya famille mais à Jésus la s'appelle muta nyonso abi venez vous tous et aux éthiopiens aux maliens aux kenyens à exclure motuté mais le problème est ça Yesu a un problème ya bato pourquoi problème c'est ya mutema
yo ndima ye kaka pe yo yaka alors nzambe akopesa repos malgré otalisa yo bien on dit dans verset 29 a bien tele otalisa yo malamu repos nazopesa yo pe napesa restriction na ngai quand bible ezopesa restriction c'est la parole de Dieu donc yo fo yeba no lenge no kotambusa bomo na yo pozwa repos na âme na yo alléluia amen donc ça veut dire que Dieu soit dit que kofinga te kotonga te koyiba te koboma te kosala mabe te donc ça veut dire comprendre ce qu'on ngai donc na jouk na yabi bona ta jouk o ya ngai ça veut dire yabi ona weza malam kolota ya famille na yo te kolota ya tata na yo te po tata no pasala posa lukanzambe no no pasala posa lukanzambe mama no pasala posa lukanzambe mais le bet na lata o eza nzambe o ya nzambe ona isa futela yo ya somba yo ça veut dire on a toujours succès yama le bien que vous trouverez du repos pour vos âmes maman bien que tu vas na repoter au terre le nous comprendre bien ala mikakatano nzambe apambola biso na upambola te nzambe apambola biso par rapport à ma principe na ye par rapport à restriction na ye so yo tosha maloba nzambe kopambola manjo balinga to kopambola mais les principes les instructions na ye mais yo lingi repos bolingo tosha maloba nzambe mais pour la jour na ye te jour nzambe jour ya Yesu et hôtel c'est OK loko ezamabe et loko ezamabe parce que moi yo loko ni yawo ya trop abika bana kokabona moi top na ya na ngapila yango na mais ce que Yesu abika ngala futa après na kobosa ni sayo yango mais yo moko mutu aliwa bigisa ozoboya alléluia Yesu a respecté le principe à mutu olingi na OK promesse ati quand est doté ya boy to le baké principe ya bataliga Pierre wana neto moni yo ko explica bazita na la mwana nzambe non faut ba mona restriction o zo tambula lango e ko bota mbuma ba fixer regard ba bi alléluia alléluia Jésus amen amen donc le principe est très important alléluia et puis nzambe so yo boyo tout ça principe o ko futa lokola moto abuki principe na opesa exemple moko mama oboso bo restriction nzambe toujours de moi muke amoni ba moto eza awa ayebi na ete so basimba ozika masani ne yasi et puis akozika moto ko reconnaître âge na ete akozika po eza principe atielo bongo na moto osali ni c'est ça yo ta mwana muke mi moto e comprendre que non amwana muke te donc ale mwana muke makozika po eza principe nzambe mais siko yo za mukolo soyeba alléluia yebisila wana ndeko moko azoyoka alléluia donc azoyeba vraiment ozoyeba yaya yo ozoyeba papa na poko alelo ke ozala yo marié okokota hotel na mobali ya batu te na mwasi ya batu te ozoyeba mozokota yango ozoyeba kozala chrétien okoki koyina ndeko te okoki kotonga ndeko na yo te babi ke bolinga na bino nde mokili koyeba ke bozala nga nga oyo nazobenganga naza chrétien mais nalingi ndeko wana te nalingi famille wana te donc inakofuta conséquence ya koyina nzambe atikili biso nga eloko moko principe nzambe atikili biso bolingo sokotanga na osalika mo eza au contraire nazokota hotel na mibali ya bato na retire parole wana bomoi nanga nazokota te mais ozokokota na mobali ya bato na mwasi ya bato ozokoyina moninga ozokotonga ozokokritike meme basali na nzambe okobuka oyo ozokolonga bible eza malamu ya nzambe alimbisaka les conséquences okovivre yango eza bongo alléluia ya solo mama ndeva ya bolobi nzambe alingi biso tomema oyo ezali fardeau na ye ezali fardeau ya obéissance fardeau na ye ezali fardeau ya kotambola na crainte de Dieu fardeau na ye fardeau ya kotika mabe fardeau na ye ezali ya kotika surtout tozalaki na vie moko oyo ezalaki kosepesa nzambe te tobima na kati na misala wana ete nzambe alingi tomema jour na ye ezali jour ya obéissance ndeko na ngai esengeli tomema jour ya obéissance totambola na baprincipe na nzambe nzambe azali koinvite biso na butu na lelo yo ndeko ozali kolanda biso ete nzambe alingi biso mingi alobi ete na butu na lelo na bino na biso tomema oyo ezali jour na ye ezali jour ya obéissance totambola na maloba na nzambe totia maloba na nzambe en pratique totika maloba na nzambe ezala mosika na biso te yesu alingi totambola sur commandement na ye ete torespectaka les 10 commandements de Dieu ete biso na bino torespectaka
interprétaka yango ndeko na ngai ezali facile alobi ete jour na ezali facile ya koporter ezali facile soki kaka totia yango na pratique soki kaka totosi yango soki totosi mibeko na nzambe les 10 commandements ezali wana mpo na biso totambola torespecte les 10 commandements tokima oyo ezali masumu soki ete bavie ya ténèbre ezali misala mike mike na kati ya bomoi na biso ezali ndeko esengeli toyebana kokabwana na yango parce que nzambe azali kointerpele biso na butu na lelo alobi ete jour na ye ezali facile ekozala facile kaka soki tozali kotosa maloba na ye soki totamboli na kobanga nzambe yango tobonde na bolingo na nzambe ete toyeba ke Yesu Masiya aza na besoin na biso alingi ba âme na biso ezala sauvé alingi biso tokufa lokola bato na masumu te poto alobi ete asepelaka na bato na masumu te liwa moto masumu nzambe asepelaka nango te yango ete lokola toyoki liloba oyo esengeli totia yango na pratique esengeli totambola na kobanga nzambe esengeli tomema fardeau na ye alobi ete ezali doux aza mpe na bakalite na ye soki tomemi yango soki tomemi fardeau na ye eke ntango tokomema yango tomemi yango tokodécouvrir que Yesu Masiya azali doux tokodécouvrir que Yesu Masiya azali humble tokodécouvrir que Yesu Masiya azali kozela biso à bras ouverts kaka biso toya epai na ye ndeko na butu na lelo tobondeli yo eloko moko te empêché oyo epai na Yesu Masiya Yesu Masiya aza malamu oyo nyonso tokozali koluka tokozwa epai na Yesu Masiya oyo nyonso tozali kosenga na année 2018 oyo soki kaka totie makambo na ye na misala tomemi jour na ye totie obéissance marche chrétienne na biso eza ndenge nini toza na début ya année totala etamboli na biso est-ce que etamboli na biso eza conformité na makambo oyo alingeli soki eza conformité te eza nano trop tard te eza nano trop tard te ezalaka te non alleluya yango namoni bible ezomona biso donc moto oyo abuki principe afuta baconséquence ya principe amen omoni nzambe ntango ayebisi Moïse omoni Moïse ce n'était pas n'importe quel prophète Moïse d'abord nzamba azoloba na ye abi je te fais un dieu devant Pharaon. Donc nzamba bi nazo sala yo nzambe liboso ya Pharaon. Zweni Moïse nzamba sala ki nzambe. Alléluia. Mais ce que tu as comme problème il y a principe. Nzamba ebisi restriction abi a recevoir mes restrictions. Nzamba ebisi Moïse abi beta loba la libanga mais Moïse a nini a frappé deux fois donc a beaucoup principe ou a beaucoup restriction ya nzambe nzambe na zonde la kwebisa batu ba mesana kana yete alléluia bato mingi le bazo be chèque même na ministère ba comme le niveau que ba meseni na nzambe nzambe lobi aya lobi b nzambe lobi oya lobi s t o nzambe lobi majoli Yo posa elango po soutenir maloba na ye. Soko changer ka yeba ke yo bibi libanda ya principe. Abi recevoir mes instructions. Moïse il fallait qu'il ait un niveau que non, dès na zabo abi na loba. Est-ce que na ko loba, na ko beta ni les passe. Beta ta pas de tombo la boy. Ko la bozo aba tuza ko ba de tongo ti poko. Attends, ça na mi sozo lo. Donc tangu nemu ta mesana kana nzambe abito bana nzambe kala tutanga tuzosema kuna na itaga baba di na bana baba na oui ça problème té mais tout ba sikoyo restriction nzambe zo zilongo ndenge nini zo na maje restriction nzambe auto na ba té ya makasa batambuluko c'est bien mais sikoyo restriction nzambe alléluia pour Moïse nzambe c'est que je te fais Dieu mais tanga baby c'est que la restriction nzamba bina ye okomona me yo okokota te nzamba sérieux restriction principe ya nzambe etika la principe ya nzambe soko buki yango okofuta principe wana okofuta conséquence wana même chose ayi pona uza ninga zabe yo bien que akwa simba asha nzambe te po asha nzambe ezaki déterminé pour ba levite bango ne ba yi pona musala wana mais la pensée humaine, où ça s'arrive à bêter? À mon que Charles Tengami, non Tengami, quel est l'ensemble de Gokoya, à chanter de Gokoya, à Gokoya, quand même, à Simbango. Il y a un bâtiment à Bill.
Nzambo to sala ba edaka ete. Asa Nzambe a toute suffisance. Alléluia. Ami kokana ye. El Shaddai. El Shaddai. Amen. Combien de fois Pierre a aidé Jésus? Jésus a refusé. À quand il est fier, n'a sa papa, les gens vont ange quitter. Penabiki. Alléluia. Le principe est tiganga. Mais comme les aussi ni pasteur nanga, aussi bien apôtre nanga, aussi bien évangéliste nanga, aussi bien serviteur. Alléluia. En toi oyebanga. Eh, ba yeba moi siminga. Oh Jésus. Ngana za nzambe na conférence nzambete. Alors yo obuka principe. Où ça va simba mais. Azali frapper jusqu'à la mort. Donc ça veut dire que le principe en Nzambe, il faut être sérieux. Il y a un moment où on a Nzambe, tant que on a Nzambe, tant qu'on a un principe en Nzambe. Alors jour n'est pas obéissance, n'est pas obéissance, c'est d'un jour en Nzambe. Vous avez un moment en Nzambe, miséricorde, patient, cause en amour. Ce sont les jours où Nzambe a besoin de tous en amour. Nzambe, nous sommes vraiment dans l'instruction. Zama loba loba te. Amen. Amen. Alléluia. La sonde papa otolo bana pour la Moïse. Ceux qui ont un principe en Zambé, nous c'est comme la biso facile. Amen. Amen. Parce que sommes dans un cadre principe en Zambé, Zambé a ko dévancer. Amen. La katina Josué kuna Zambé a vina Josué, tia panga na ko dévancer yo. Pas Abraham pas le ben Abraham bongo. Alors a otomoni Moïse na Exode, les ans c'est comme amoni que bazo boma israélien. Et ça qui Moïse passe hébreu bazoboma hébreu. Moïse peut ake abomi égyptien wana. Wana azotam la skola bonzo tona epamo. Alors ça Moïse akola na ndako wa roi odo ayebi be makabitunda. Alléluia. Mettons un jour à comprendre que yo muto boma ki Moïse akimaki. Donc ça principe en Zambie za na kimiate. Alléluia. Donc Moïse tanga moni ke India kimi. Akepo akabola bato ba be ado yo muto boma ki Moïse akimi. Mais to comme les sika mo Moïse quoi comprendre que ate do Nzambe. Alléluia. Non ça na kana mo bulu mo. Déjà na botamaki ça principe donc principe Moïse qui on a fallu pas boma bato. Ba bominga na kati ekolo. Alléluia. Donc vila ngeza akala mo bulu. Na kati ekolo na tira ke suka na mai. Vila mo bulu kaka. Na mai tina ndako wa roi. Mona roi linginga mais roi linginga ite. Donc vie continuer na kana mo bulu. Azokola ke ko boma mutu po a sauver ekolo. Vie zo continuer mo bulu pour comprendre eka ke yo boma ki. Ce qu'on comprendre habiter, ce qu'on en sani. Akopara do faux principe. Tout le monde exode kuna suka comme le principe. Asimene ka nzete. Nzete kaka. Mais c'est tellement comment qui connecté dans Zambé. Dès que tu que Saint-Esprit sur Kazana yo, on nous tenga mama titi. Azala shona nzela. On nous ça les sumu ya titi. Les loko eza pour la retraité. On continue na shop wala mais ranger na kokota te, on les a bisoté. Ozo le kanona Hilton comme oza yo moko, ça va so za fatigué, futa chambre kangala la yo moko. Mais ce qui mutu moko a invité yo, o eza mo partenaire na yo tete kokota te, eza pour la biso retraité. Donc Saint-Esprit azawana pour asuma biso. Le lenga Moïse skota akoma kin tanga yamba ki molimo na Nzambe, asima ki nzete pa mako. Mais Nzamba ebisi ebwaka. Tanga bwaki nzeta moni komi nyoka bangi o motans. Nzamba ebisi so lokota tanga lokota moni ezo misu nzete. Donc amoni ki musala mo komi nga facile. Nzamba bino moni siko a partir sikoyo o kene ko confronter Pharaon. Pharaon azaki roi. Oya baneko kim, oya baneko banga. Oyo kasango ke na bombi. Mais siko ya komi na lobi ke na ye. Tika libota na ngai ke. Au moins ko puissance wana. Parce que atamoli na principe ya Nzambe. Abami na soute mo mortance que nous avons la principe. Et donc principe wana et rendre même ça facile. Siko yo lelo ozo mikaka tano zo kangama makamo bebe zo kangama siko c'est que principe nini oza liboso ozo ko avancer. Éviter ma mortance principe nini. Principe nini mama yango wana ndeko uti koloba wana kati na Yesu Masia so kaka toto aussi principe na Nzambe nyoso te ko koma yamso facile makasi ko koma facile makamno te ko koma yamso facile yango ko zala disciple na Yesu Masia ezali pasi ndeko na ngai ko zala disciple na Yesu Masia ezali pasi mais soki totosi principe e ko koma la biso facile. Soki kaka totosi ba norme neto utu ko soki kaka tozali obéissant la parole de Dieu yango ko zala disciple na Yesu ezali facile tende ko ngai et c'est que to travailler dire et c'est que to travailler dire ko yeba ko éviter tentation ko yeba ko kima o ezali tentation de ko ngai
po te tozali kotambola na se na moi oyo ba tentation pe ezali ebele kasi biso totambola na mayele tozala vigilant papa esengeli na se na moi pe tozala vigilant parce que ba tentation ezali kozala d'ici kolanda d'ici kozala d'ici pe na Yesu Masiya eza facilité tokokutana pe na ba tentation kozala chrétien totambola toujours na tapis roulant c'est ça. Toujours faut mais et ça toujours bon en montant ici et ça tout ça na deux camps oui le temps au commis 4 na Yesu de commis camp sous ce commis opposition na oui quand matin nenga na commis 4 na Yesu il y a commis bien oui au commis bien parce que ça na oiseau battre la yo mais avec opposition était l'ennemi oui tentation était l'ennemi si qu'on devant la tentation na maman papa tout ça la ndenge nini devant la tentation wana ceux qui n'étaient yeli biso to ko sala nini papa maman. Bon, il y a mon abonné de Zoma Bisoke. Venez à moi, vous tous, que vous êtes fatigués. Amen. Ma tentation, elle va faire fatiguer. Alléluia. Ma tentation, elle va charge, ma la moutou. Alléluia. Mais si on n'est pas encore, on va accepter les restrictions. Alléluia. Ça veut dire que, au Kozala Moutou, toujours il y a Essengo Moutou dans ma lame. Pour être sûr que accepter les restrictions, on foutera toujours. Ouais, bah, bien, ma conséquence. Amen. Pour Zambe, pour la ouvre de conséquence, à Zana Mamati. Amen. Vous avez maman. Amen. Zamba Tindi Samuel, tu vas semaine passée, awa, pour absorber ma foute à l'école à Saoul. Pour Saoul, c'est le roi Yabana Israël. Où est la richesse en Zambe, où est l'héritage en Zambe. Mais tant que Saoul, a Bouki, où est le principe en Zambe, a dit qu'il y a un malais qui bomba nyoso, cause de l'autre côté. Mais il y a poni. Bataba kitoko batumba kabri balera na balera mfumbu comment maman abuki dia principe abuki ozana maman alléluia Saoul roi abuki principe parce que nzamba bana lola yoza roi na moni continue ka kama bana nanga alléluia non soko buki principe nzamba ai c'est royaume na yo pelelo et sili nazo pesa ko pa David donc ça veut dire que pour ça la mission ali on a mis sa pression à bout de la moitié. Mais zonga la principe ya Nzambe, zonga la restriction ya Nzambe, zonga la oezali maloba na Nzambe et puis soit tiens mon ami sala. Alléluia. Nzambe omema musika. Alléluia. Alléluia. Ya solo dans to ndenge to moniete, to ndenge to sololité que to partager te na mokolo na lelo ete. Et c'est que to mema jour. Yesu Masiya ali côté ce jour mema jour na ye ezali jour o ya obéissance jour na ye ali to mema ezali ya kotambola na kobanga Nzambe jour o Yesu Masiya ali biso to mema ezali jour oyo ete to kotambola toujours tozala toujours mutu likolo tozala mikila te yango alobi ete soki to memi jour ya obéissance wana to kele ko découvrir o ezali ba qualité na ye ezali azali humble azali doux azali miséricordieux o no to senga akopesa biso parce que azali miséricordieux soki kaka to memi jour na ye soki to tosi maloba na ye soki to tamboli na principe na ye Yesu Masiya azali bolungu azali ne facile Yesu Masiya azali difficile te ndeko biso kaka soki kaka to kangami na ye to tamboli selon ba principe to komona azali facile azali ouvert akopesa biso o nyonso tu biso to lingi ete Nzambe alingi biso Nzambe alingi biso to kangama na ye ata mokolo moko te to tika liloba na ye ezala mosika na biso to continuer na marche chrétienne oyo na se na moi oyo tokokutana ba tentation ndenge na ndenge kasi biso to yika mpiko to persévérer, peu n'importe ma tentation, peu n'importe maladie, peu n'importe souffrance, attends que souffrance, et où me dit des années, bamboula la bamboula, neko, to kata la kati, to lembate, to continuer marche chrétienne, pour dire là, et pas ito wuti, et zali, te comme nango pembeni. Yesu Masiya aza déjà na nzela azali koya ndeko to lembate likambo na biso ata lelo juste solution te toyeba te lobi Jésus-Christ akosala mpe akopesa réponse na problème na biso tokomi na suka mama papa toyebi te tokobondela tokanga biso tobondela bandeko ete Nzambe asala lisusu ya kokamwa na bomoi na biso soki epai wapi ete toyebaki te ke ifalaki tomema jour na ye na mokolo na lelo tozwa ekateli ete tomema jour na Yesu Masiya tobonde na kombo na Yesu.
Zambé encore une fois de plus, Seigneur Jésus, depuis gloire. On a dit merci pour ça, Zambé. Yawetika était kolo. Kombo na yo nezo lo. Masanzo na yo Zambé Jessica. Gloire pe na zone ya Ndeko. Eke yo Zambé. Ezala biso bolamu. Ezala différence na bomo ina biso Jésus. Akatoli yo Zambé. Liloba oyo kotanguma Nzambe na mokamba Seigneur. Ezala lokola mafuta na mokili ya Nzambe. Oh Yesu po etozala Nzambe. Ba onyoso bakozala pe na shima Nzambe. tokobondela lisusu ete liloba oyo ebimi na poko na lelo evanda na mitema na biso ete liloba oyo ebota mbuma mpe tomemela yango bandeko mosusu oyo balandi biso te tokende kotalisa bango te na mokolo na lelo ete batalisi tomema jour na yesu masiya ete po te biso tozwa oyo ezali bolamu na nzambe tomona ete jésus-christ azali na facile azali doux ete biso tomema kaka jour na ye ya obéissance ya kotambola na kobanga nzambe tokobondela mpe kotika bandeko nyonso tu oyo baza na baproblème maladie oyo nyonso baza na posa ya bana oyo nyonso baza na baproblème nyonso tu oyo nyonso bakuta na mete hôpital oyo baza na barendez-vous ete nzambe ye moko ayeba na korésoudre baproblème na bango oyo bazoluka bana nzambe akanisela bango tobonde na kombo na yesu lelo nzambe ako merci ya ule mokamo mokonzi ebikisa Nzambe esekisa mokonzi maloba oyo Nzambe epema ndeko moko na liboso mokonzi ndeko moko atyamba koza Nzambe esala bikamwa kasi na mabota nyonso esanganaki mobiso yoka liloba Nzambe oza Nzambe mobiso po nzimeli akobisa libota Yesu tika ete na ntango oyo Seigneur libota mosolo Nzambe ya butu elelo akomi Nzambe na bango na kombo na Yesu Masiya poza Nzambe tokotika maman Juliette na sujet de prière kozwa autorité na puissance nyonso tokoya koyiba liloba oyo ete maman Jolie azwa sujet de prière nango mpe na suka nango pa makulu akoyeba na koclôturer tokoyebisa so Nzambe mitema nyonso esimbami epai na ye liloba oyo ekiti kati na mitema ya bana na ye alors puissance moko te eza likolo ya kombo na Yesu Mesiya tokosele mitema nyonso na makila na Yesu liloba oyo ekoti ebima te moyina aza na pouvoir ya kobotola yango te kasi ebota mbuma mokama na mokama po ete mokili eyebe ete toza na Nzambe tobondeli Nzambe encore une fois de plus Seigneur Jésus na poussa na ndeko nyonso mpe biso Seigneur liloba oyo biso lelo Yesu bibelo libona mitema esimbami epai na yo lokola esimbami epai na yo moyina aza na pouvoir te ya kozwa oyo seme mokonzi na Nzambe sikati mitema eza sele na wakila na yo afeke liloba oyo Nzambe ekota mbuma oyo mokili ebe te tozala yo ezala Nzambe makila na yo ezala couverture ya liloba oyo Nzambe na mitema na biso na kombo na Yesu Nzambe la poussa epai na yo kolo opoza Nzambe malamu yo nde mopesi na kimia mokokisi na bilaka bayibalanda yo Nzambe bokota bunga nana kondima ete kolo bandeko nyonso bayaki na ligne oyo balandi biso meme bakolanda indifférent Seigneur Jésus maloba na yo kosimba bango mokonzi yo etika tomema mitema nyonso ya l'obéissance ya instruction na yo mokonzi omema mitema nyonso Nzambe bandeko bakolanda kolo na bakotosa baprincipe na yo Nzambe naza na kondima ete oyo simbi moko te akobotola Nzambe kumama apesembolama netolama na yo Nzambe na bomoi totiki chaîne oyo ya Kongo mokristo Nzambe oyo ezopambola mabota na se na moi na maboko na yo tika le visionnaire Nzambe azala beni biso oyo Nzambe tozoya kosala ndenge ozosenga biso tosala po ete Nzambe oza na bolamu mingi ozosala bomoi na biso tika ete okumbama na yo nkolo totiki nyonso na se na maboko na yo na kombo kitoko na Yesu Masiya poza Nzambe tolobi bongo merci Seigneur Jésus merci Seigneur Jésus amen amen abiso toza église la puissance alléluia oui amen biso tosambela na église la puissance divine oyo eza na Geston ezokambama pa ya pasteur JP Mbizani toza na pasteur Ogi Mukwanzo na ba évangéliste Mako évangéliste Judas na ba serviteur de Dieu mosusu toza na bango ensemble mosala Nzambe azosala ngolu soki oza na esika ya kosangana te
tokosepelaka toza ensemble. Amen. Somme elobi na biso eza malamu mingi bana nzambe komela ensemble. Vraiment toza wana ndenge biso toyaki na église ndenge yo mpe tozozela oya mais so mpe église moko eza pembeni eza malamu mingi okende oka eloba na nzambe. Toza na puissance divine mercredi 10h à 12h30, 15h à 17h30, 19h à 20h30. Toza mpe na baseline na biso tosalaka jeudi à 18h à 20h na babringen, vendredi 18h à 20h na navan. Ozala bien tomonana nzambe asambula. Amen, amen. Toinvite bino oya kosangana na biso nde mama alobi na la puissance divine. Tokomi na suka ya émission na biso tobengi yango la parole d'encouragement. Mpe tokutani lundi prochain. Topesi bino mbote. Bye bye.